Merci mingi papa Roger pour na kozong selangai maloba. Papa Roger kaka ndenge uti koloba. Il faut koyeba yango ete po moto lokola Roger Bongos. Ndenge bato bazali koloba ita bazali kobunda po na mboka na biso po lobi lobi. Chômage elongwa na kati na mboka. Roger Bongos wapi ya kolongola chômage na kati ya mboka bandeko. Moto akoki kolongola chômage na kati na mboka boko yeba ye kaka na basinye. Yo mona moto mobimba zalaka kaka na magnétoscope na ye alingaka kutu moto mosusu asimba te ye moko kofilme ye moko kosala interview ye moko bamakambo nyonso. Alors que moto akoki kolongola chômage akoki kotala lobi na Paris ape namonaka bapeti mosusu batelenganaka mbongo pasi bon petit na engage yo kobanda kofilme ngai na ndenge na kobanda kosala bareportage chaque mois na kobanda kopesa ntango mosusu ata 50 € bien 100 €. Mais ye lukengu ya ndenge wana lukengu ndenge balobaka konkefa bandeko yo so mona mutu aza kosala lidusu kote ya pantalon ya ceinture asali mwa lidusu na ye oyebi ke balobi soki akoki kosomba elamba na ville ata pantalon okomona ifo tala soki pantalon wana kote ya ceinture ezali na double tisi soki eza na double tisi wana akosomba po ebitaka kosala mwa lidusu na ye akokotisa mbongo mais soki ezaka na tisi moko bosana ata bato baza koloba ete pantalon kitoko ekoki yo mais soki amoni kaka ke double tisi eza te kote ya singa ya esika bakotisaka ceinture akosomba te po ayebi ete esika akobombela mbongo ekozala te bandeko babolingo ifo boyeba yango ete moto na moto ndenge azali oyo azali mosantu to Saint Pierre azali te oyo akoya kotalisa bato lelo po ete bakomi koloba ete bakonzi ya Kongo kofinga bakonzi ya Kongo koloba n'importe quoi alors que bango moko batondi na makambo ya somo bandeko makambo batondi nango bandeko okotala deux fois te lelo bakomi kofinga kaka o Joseph Kabila me bango moko makambo bazali na yango somo tala lelo bakomi nano ata na suka te na lit na bango lelo yo bango nyonso bapalangani mpe bakomi koswana bango na bango lelo Roger Bongos akomi koloba ndenge nini azalaki komatisa yuyu mutu likolo ya camionete omoni mpona kotalisa ete bato oyo baza batu te Roger Bongos na yuyu mutu basalaki bainterview ya yuyu mutu aza kofinga ndenge nini Werason aza kobinisa bana basi mitakala bakomi kofinga Werason na respect eza te to mpona bamama mais lelo le meme Roger Bongos wana akeye akomi kolia na Werason mpe kosolola naye mpe akomi kopwata yuyu mutu alobi bolanda mwana mwasi wana te ye aza koloba kaka mpona Werason ebongo ye moko bafoto atiaka na Facebook amonaka yango te kokamwa bandeko bango bakanisaka ko ndenge balobaka ete ezumel mil bolakisa bilongi bango bayebaka teke tozalaka kati na bango makambo nyonso to elekaka toyebi yango malamu yango wana tozali koloba ete ye mpe Roger Bongos atikaka nde komona kaka mabe ya bato po ete ntango mpe bato bakobanda komona ete forme ya zolo na ye wana ndenge ezali lokola mikate ya loso ntango bato bakobanda kolobela yango akoloba nini ye aza koloba ete ye nde akosisa chômage na Congo Roger Bongos ya wapi yo si omona moto azali kotia lidusu na nini ya pantalon mpo okomona lingi mbongo bandeko balobi aza spécialiste balobi aza spécialiste na makambo yango ya kosala okomona mbongo ekoki kozala ta 100 ou bien 500 € ya ntango mosusu 10 € balobi aza spécialiste okomona kogumba ngo 500 € wana okomona ekondi mpo kaka ezwa moyen ya kokota na lidusu wana balobi Roger Bongos deux fois te tala bandeko soki olingi ko otumola Roger Bongos omona ndenge asilikaka sala kaka mokolo mosusu manevre ndenge kaka filmaka wana yo sala kaka manevre zwa kaka lobongo na olekisa yango na loketu na esimba ye kote ya ceinture okomona ndenge ya akobwaka meme magnétoscope wana po ete akanga yo na loboko po ete ye motema na ye nyonso to ezalaka na luketu na ye esika akotisaka bambongo na ye wana bino bozokanisa ete Roger Bongos motema na ye ezali ete po Kongo ezala libere te motema na ye ezalaka na luketu esika atiaka mbongo na ye na kati ya nini ya ceinture
yango nde tozali koyebisa bino bandeko babolingo bomikosa te moto na moto oyo na poto aza na defo na ye mpe bato mosusu bazali kondima te oyo tozali kofinga tala ndeko tozali kofinga te tozali koloba makambo ya solo ata moto balobi oyo moto balobi odongo ndeko mpo ndimela ngai pusana kaka penepene ya odombo solola na ye ndeko 10 minutes eza ebele loba ntango mosusu azala mayele na butu ya lelo ntango boyoka émission akende anika minu mpenza na ndenge ya bien abimisa ba deshe nyonso to ekangamaka na kote ya balolemo wana me soki ezali kaka te na bato basi bayoka yango na banzi bakotémoigne makambo oyo tozali koloba papa roger alobi ete munoko wana solo ebimisaka kikoso nsima soki aza koloba ngo eza kotindikela yo tout droit mpenza na kati ya zolo somo bandeko na banzi ete bandeko babolingo topesi bino réponse na bino na oyo bokomelaki biso alors ndenge ezali wana boyeba ete moto na moto azali na badefo na ye avant ya kotala kaka badefo ya bato mosusu mpe koloba n'importe quoi alors que Roger Bongos azali Saint-Pierre te Odombo azali Saint-Pierre te Yuyu Mutu azali Saint-Pierre te donc moto moko te akoloba ete azali mosantu koleka basantu nyonso tu ana mokili na mboka na biso Congo mpona koyeba ndenge nini ya kokritike baninga oyo tozalaki na yango na bandeko babolingo topesi bino kaka réponse na bino mpe na banzi ete na nsima ya bangonga mokolo oyo ekoya nde tokopesa bino ba émission na bino oyo etali radio Zumel 1000 merci bandeko babolingo na bandi dudikolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba masango nini oyo bino bande kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwani na bandi ete mbala ya nsima biso boto Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zumel1000.com ezali wana mpona bino na bandi ete bokozala desite nsima ya bangonga nde boyebi nini